Papa, Luka, Lokele, 1, 2. Pas la bouillie à 4. Maman pose à la carte. Bonjour papa. Ah, pas la bouillie à 4. Maman, responsable d'Azali. Non, non, c'est ma responsable. Merci. Comment on a fait là? Oh, merci. Bonjour. Bonjour maman. Vous allez bien? Soyez pas là. Oui, ils sont déjà à collège à Bodia Kati, tenir à Toza émission Bosolo ya moto. Bosolo ndé to petit vraiment na terrain. Tout le monde a famille à Bodia Kati, tout solo là na ba. Éviter ceux qui quand la qui peut-être, éviter ceux qui vous a fait solo. La problème exacté o eza papa ne katoni nga mama o pe collègue na ye ba mwana quartier ba kola na ba. Éviter to vendre. Là c'est ça. Merci maman. Merci. Moi aussi à Congo vraiment à Kiti na Madele na Mapete. Na Mapete biso na bino to bi dossier to za nango o eza ndeko na biso Bodia Kati Tony Aloma. Ndeko na biso vraiment a souffrir na prison makasi lelo 7e année yango ya zokende nde to salaka émission moko to solola ki yango biso na biso la journaliste lelo pe sengi to kita na famille ya Tony Aloma na grand frère nanga Ali Carlo to kiti to solola na ba parents na bato musuto ba nini ezo simba te po ndenge to kaka kaza innocent 7 ans a osani na prison 7 ans osani na prison nde to ye vraiment na ebi ke président so Fati président Fati olobaki mutu na mutu a comprendre droit na ye et tant de droits nde biso to ye nango liboso na bino maman Olive maman banebele maman Olive kaya ndeko na biso to ye pa ba parents boyo kato ye bato kosala ndenge nini maman Denise maman banebele to ye pa na bino tozolela toyoka na nos famille ya ndeko na biso Bodi bongo to solola vraiment en famille. Bonjour maman. Bonjour maman. Toye pas na bino, malgré te bengité, maman Cécile, Cécile Nani. Ah, maman Cécile Ngalula, merci. Maman, ok, s'est présentée, pas ya l'andina bisonio sobayeba, maman Cécile Azanani, aboti banani, azandengeni. Ngai na maman Cécile Ngalula, to botier na papa Land. Boti Bodia Kati. Baza combien? Baza 7. Baza 7. Il y a mi balé Chama Solange, il y a mi Satou. Guerra au Congolo, il y a Mine, il y a Jovan Latondo, il y a 6e, il y a Ponte Dede, 5e, il y a Sila Mbete, na Godric Pack. Ça va maman? C'est quoi maman? Bodia Zamwana Liboso? Bodia Zamwana Liboso, au Bena, à Sala Kenga, maman Nena Zala. Merci maman. Donc tu es là, Lelo à la prison. Dossier en mode de Bodi à côté de la prison. Pour qui peut expliquer Balandina biso baye bayango. Dossier à Bodi à Kati, ti Lelo et Nekela Ranga Makasi maman journaliste. Et la Ranga il faut que Bodi à Kati ayebaka eloko mon côté pour y aller qui mingo vendre la famille nanga. On vendre pas na famille ngai na batende 13A. Ko vanda za ko vanda kuna esala ke tata na mama na ba kufa lopango za ka ya mundele. Tango papa na mama ba kufi mundele apena saki baleki na ngake ba botola bazo lopango na bango. Lokola
papa na biso azosala pa mundele akundaka papa te mpo azalaka na poto eye kosala ke avocat wana ya madame aye kosenga ke po abimisa bana na lopango bana balobi okobimisa biso mpo na nini bafoto na ye yango oyo ya prison nyonso nde ekosala ke abimisa bana babita tokobima bongo te ainsi longtemps ke mundele nde apesaki lopango oyo nga naza avocat ya madame ndenge eza boye fo bobima baleki balobi te lokola mpe papa na biso azosala pa mundele fo apesa biso de compte final ya papa na biso 22 asali papa asalaki epa na ye fo apia mbongo avocat on parle bi bon ça avocat na ebe papa na biso bien po azalaki avocat mundele po azalaki avocat mundele ebe papa na biso bien sikoyo ya kosala ke bana bazodeklare ka de compte final na papa po babima na bango na papa po bamona mikando papa signaki bamonaki yango te oyo basignaki mpo na lopango bamonaki yango te babi bango tokolibere na biso lopango mais bopesa biso de compte final avocat pa ndimaki akeyebisa madame ye moko aki sur le terrain amenasa ye vraiment baleki na tanke amenasa ye baleki mpe teti babi bakovandaka mpo baza na esika ya kokende te bapesaka de compte final eye kosalaki avocat ya madame aye kozwa ndeko na ye oyo ndeko na ye mpe aza avocat aye kotia ye na ndako mosi tokokoma na lopango yango bokomona esika moko ezalaki lokola chambre frac bakati yango batie lokola bachambre akomotia ndeko ne wana akomovanda wana bakipaka na bango mpe ye te mpo ye papa wana akangisaka bango wana ye azonga avandaka na likasi lere asali bongo atie ndeko na ye ndeko ne mpe avandaka wana ntango avandaka mokolo yango mpe ezalaka toni akendaka na bango na okende bakendaka fikino wana kosala mwa mobali wana na ntongo bamoni abimi abwaki so na ye ya mafuta azongi kolala ntango azongi kolala amijembeki Molière mpe azalaki sur le terrain afilima bukumestre awuti kolongwa azalaki sur le terrain na bailon azalaki présent babi lokola ebembe ekoyebana mutu bazalaki kolala na mwana ya ndeko na ye mwana nkasi na ye ntango awuti klase aye akota na ndako amoni papa aleki ya mijembeki agangi papa aleki akufi te eme ezalaki da 18h bakebenga bukumestre aye na terrain na basoda batali bobabi moye bakiti ebembe eza te kokita kaka lobi basoda bayaki Molière mpe ye efilime ebembe wana babengi mpe ndeko ne na likasi aye bazwi ebembe batiaka na morgue batoni mpe bafanda na batoni mpe awutaka oyebika ndenge ezala sui likambo eza mpa na bino babengi biso oza ovanda lisusu ati ozovanda na mbanza lemba eya kosala ke batie ebembe na morgue yaya na bango likasi oyo atiaka ye na ndako aye lere aye abimisi ebembe balelaka ngo na bon marché balele ebembe na bon marché esali mpe bakunde batoni mpe bakenda mpe na ebembe bango mpe bakenda basistaki mpe na matanga wana na nde bakunda mpe babosana na bango ke makambo esila nzoka nde yaya nani wana lokola bango ide na bango bazali procha na bango ezali ke baleki babima lopango bakoteli sikoyo na nzela ya mort d'or babi bon lokola bano baningi kobima na lopango te kotelaka na nzela ya mort d'or lokola ndeko nanga kuta olobaka ke bana oyo bango babomi mutu wana batoli mpe bazoyeba makambo nde ezoleka te eyaka jour mo boye balalaka bayokaka kokoko maintenance bafunga porte basoda ya nani basoda ya nani ya chantier te basoda ya kanyama baya vraimen na mutuka babeta ndako bafongola bakanga bango bazwi bana mibali nyonso bamona ye na lopango bakangaka mpe leki oyo gela bakangaka mpe ye bango nyonso bakendaka na bango na Californie ntango bake bagarso mosusu batiki te babi mposa na biso eza kaka ya mutu moko nde eleki nanga mobali kazadi ntango bakangi me bamoni toni babengi biso batini biso toni asalaka teatre mpe esobe biso biere basengi biso mbongo tofutaka 50 dollars balibere toni balibere ye batikaki ekutu mpo
bamonaki azokota akozwa leki na po babulaka na ye batiki bango baye na bango baye kokita leki na biso na parquet na deux garçons po bazalaki lokola 4 bakiti na parquet sikoyo na ntango bazosamba dossier leki ye na parquet komba Tony ezalaki kombo na ye ezalaki sikoyo fo bakende kosambaka na tribunal bamemaka dossier na tribunal nde sikoyo babi papa biso etoli kozonga awa papa abi na tonabi omona ota baye kobenga bino papa otinda konference babi bino fo bozala bokende samba bokende korépondre te mpona mort d'homme mpo mutu ata mokolo mutu wana aza na makanisa mabe bokende te baye bazwaki alors aboyaka na sikoyo Tony sikoyo mutu aka ozwa ye mwasi aleki na nga wana azali na prison Tony pa yebisinga eloko te babimika bayebisinga Tony baye ozwaki esamba na tribunal bamona alandi makolanda na olanda kuta déjà Tony azosamba ntango Tony azosamba namoni bato wana ondire batie miso pa Tony babi yo nde nyo oyeba eke mutu akufa mpo ngabi te nga babengai nga kaka polisi bayebisinga kaka ke mutu akufi na lopango me nazalaka te bajuge bamoleli Tony miso babi yo fo olakisa biso mutu oyo abengaki yo ye babi mutu abengai biso oza baartiste bazala banimero na biso mutu abengai nga natiaki kate oyo loko obombi mutu wana seki ye poza monde place bakangi dossier bakangere yango siko tango sango epanza nde yake mutu akufi esabo ifo batanga bato nyonso bayokaki sango ya mutu akufi balandi na biso toyoki explication ya mama bien vraiment mutu babengi na téléphone baesie awa pa na bino mutu akufi ekomi il faut lakisa biso mutu abengaki yo bon bato nyonso oyo bayokaki sango wana il faut tobenga bango nyonso na baleki nzela oyo balekaki tobenga bango toyesa bango boye koyesa biso ndeni boyokaki sango ya ebembe vraiment toyoki histoire oyo mama explike biso ndeko na biso bakangaka ye liboso balibéré bamoni kaza innocent après baye kokangi deuxième tour nde eluki makambo deuxième tour vraiment papa Fachi tomona mikolo oyo bana biso bakuluna balati bakaki ya bleu bamati ba avion bake kolona bilanga kasi papa tala mopanzi toza na ba juge ba magistrat ba avocat ba oyo penza baleki bakuluna na désordre na mboka na yo vraiment ba ovanda awa to kama po babata lokuta baza pe bato moko bakende kosa banjoko na ba makapu po neti bana baolona baloso na ba fufu ba wana ba ila biso pe banyama zamba to lia po façon lokuta na bango ezoleka vraiment makasi papa toza na mingi to kolela te papa Fachi mama Oliver na mama na biso Denise bana poto nyonso bana Angola bana Afrique tout o bolanda na monde émission de kona biso bodi aza innocent olandi yango mama abi bakuti mutu akufi toyeba te za je na bango moto ke bakeza je mo ntango boyela lupango na mutu ebimaka lokola je babeti bino eloko mbala suka na yebi te vie soki biloko bongo esala makate dans la logique ezalaki les mêmes jours te bakangaki bodi ezalaki mikoleleke belé elakisi banosa manœuvre na bango boba commissaire d'infraction alors que bodi aza innocent poso mort d'homme ali bakanga mutu afraka deli mutu abomi nde bakangaka directement oyo esali temps ebele mutu ango pa ye matanga bokangi na matanga te siko na état de droit elakisi mutu fo bokangi na fracas wana tosenga na bato baza na mibeko tosengi ke tolandela dossier oyo ezala clair soko bodi aza innocent batika ye libre po 7 ans eza ebele na carrière na ye na vie na ye lakwa bobomi 7 ans asala eloko te akomi immobile wana tolingi ntango abi état de droit mutu na mutu a bénéficier droit na ye tosengi kaka libération ya Tony wana tosengi bana matete nyonso tu oyo ebi kata mutu ya matete ka yango oyo ndeko na biso aza na pasi ndamu na biso nde esalaki tobimisa ye biso touti musika kaka toyei kodefendre mpo eza cas social tokotika yango te ntina soki efo tozwa solution Tony aza libanda tokutani nde tokutani na libota na ye boye mama maloba eza ngambo yo sikoyo dossier yango eza na niveau nini dossier eza na niveau nini dossier ndenge eza boye papa sikoyo lokola à 4 mairies. Tu me dossier na 4 mairies. Ba juge à 4 mairies, ba
le Tony asambi bazaki na avocat na bango quand basambi bakata likambo bien pour tribunal a ekata bien te bango misu na bango ekoma likoloka ya bodi bakata dossier bien te bakati dossier bien te allez papa siko akena ikolela batatina abita lokola 4 mairie pezali bo bimiselanga dossier botindelanga ona 4 mairie nde tokoma na 4 mairie na 4 mairie bodi asambi tozwi avocat mo boy avocat na bandi ko samba bandi ko nde avocat pe balesaka embongo le papa Tony vraiment bien de mais Tony moko à côté linde ko na ya avocat pour mutaza na dossier wana oui donc ko samba onga bongo kaka bakati pe likambute nde papa yekozwa dossier amemiango suna Afghanistan na grande distance na Gombe na Gombe dossier siko eza kuna nde vandi kuna nde basengi ba monta o ba 1500 déjà ba condamné ba condamné ba combien d'années moi na ba condamné nga mwana 20 ans na likambo ya salite ba condamné nga mwana dona likambo nga yebite mama Denise papa Fati sunganga mama yo na pasi bo mwana wana yenaza mwana na liboso na botie na bo mwana nyonso mwana wana asala rapona ngai na komi kobela batanso na komi kobela ba malade ebele likolo ya susi papa sunga ngai kade droit eloko eza te justice eza na mboka oyo mutu akokatelanga mwana likambo aza te innocent avai na prison nazomona bakulu na bazoboma bazobima oyanga mwana babandisi na prison papa yango nasengi edi mpa na yo papa Fati sunga ngai mwana anabima na prison bamonta bazosenga nga naza nango te naza nanga mwasi mobola mutu asungaka ngai ye wana sikoyo babandisili ngai na prison nakosala ndenge nini nasengi na mama Denise mama yebi pasa kobota yo ndo memaka sengi babandiseli nga mwana prison mutu akokata likambo aza te nasengi kaka bosunga na baninga na ye nyonso merci eza dossier moko eza choquant bama ya misu vraiment ezobima eza dossier oyo ezosala vraiment pasi eza dossier oyo ezosala pasi komona mama azolela innocence ya mwana na ye oyo avant 17 ans na prison baosenga $1500 pour balibere ye mbongo eza te toye tomoni famille est-ce que na ndako ya mama oyo kozala 1500 wana po efuta mwana azala libere vraiment balandi oyo nyonso bodi asepelisaka bino dossier yango vraiment esali pasi eza na balandi nyonso bodi mpa sepelisa na Kinshasa na Brazzaville na Angola na monde na poto bino nyonso na balondre esika boza bodi asepelisaka bino soki dossier oyo etouche mpe biso esika oza soki oyoki pasi numéro ya mwasi ya Congo yango wana se badémarche oyo esenga mbongo $1500 eza te vraiment bomeka kosunga biso bomeka bakonzi oyo mpe bokozwa dossier oyo bolanda nanu dossier ya innocent oyo mobola na théâtre mbongo ezalaka te na théâtre bayokaka mutu ya théâtre babi aza na mbongo na théâtre mbongo eza te biso tozwaka combien na théâtre bango bazwaka vraiment eza pasi tosola mpe na papa leki papa bonjour papa leki papa leki betela biso na bahistoire ya mwana na yo ndenge histoire eyokana ndenge oyoka aza na prison lelo baosenga bamonta wana nayebi te elobela bino mpe nini lokola papa moni mwana vraiment to comprendre eza histoire moko ya pasi oyo elekelaka famille oyo lelo vraiment papa bimisa azwa courage na ya mobali tobeta histoire mwana soki abotani abotini bayebaka ye na libota ya ndeko na ngai mwana wana aza mobulu te atikala kozala mobulu te tovandi na quartier oyo je ne sais pas nayebi te so naloba nini mwana wana aza vraiment innocent je ne pense pas que aza à mesure même ya kosala mouche mabe dossier soki ezowumela ezowumela mpo mitema mabe ya bato oyo baza
mais ce qui vraiment état de droit ezali ndenge papa mokonzi alobi mwana nefa za libanda mwana nefa za libanda ye mutu asungaka mama na ye. Au-delà de ça, c'est un petit qui n'est pas malhonnête, c'est un petit bino bosalina ye, je ne sais pas ngai naozanga maliba. Donc mais maman lobi bakonzi batala. Et de l'autre côté, le cas bon senga bambongo. En tout cas, toujours senga biso pe lisungi. Ya ba oyo nyonso bakoye kosalisa. Bande kolona ya matete oyo bakoye kosalisa mpona dossier ya mwana biso ya leki na biso ya na biso. Comme bango ici. Ça passe na motema moto avant de 7 ans. 7 ans. Donc, balongoli na vie na 7 ans et ça lui est créé vide. C'est quoi, la boni pour récupérer. Tu vois un peu. C'est pas intéressant. Merci. Tu n'es pas là qui petit frère na yo bazala kanaye. Yaya, mais quand on met la vie son bakanga rabino. Tant que kende na place bokoma ki nini eleke la vie. Na yo boza la na kati. Kombo na ona. Kelo Congo. Ça va. Sikuna. Wakanyama. Nga batenga ka mupanzi. Bango bati bango kuna. Nga sambi ngane basabu sermate. Babingaza ngai sampo ngamona nga libanda na pouts na like na boss ngana na pepsoda ndio benga nena pa nketu bula benga ba vraiment to comprendre famille au petit frère ya bodi akati hein ce moment elongi na ye longi penza baze longi moko na yaya na ye petit frère ya bodi akati dossier au 7 ans et l'équipe en charge les charge à makasi yaya waza pemeni yo se présenter pour bête la biso que histoire à bodi comme bona yo comme bona na DGV bodi akati za yaya moko tokola na ye totikali kozwa problème te na quartier yeso kamoni mutu na problème ou bien moni bino bo discuter na mutu akoya vandisi bina banjote ya bino onde zala te batu balo ba mabe abo atikala kusala wote na mutu nyonso na quartier ko tuna aza yaya moko tinga na komo sala théâtre ye mutamemanga pona komba théâtre babenga nga lumière tia memanga pe sobe to sala neti aza ya moko te esenga tolela te tozwa courage pesela ngai yaya na suka kuna pe yaya oexplike biso nano dossier oyo ndenge ti lelo 7 ans esala bino ndenge nini na 7 ans bodiakanga mi na prison atiki mwana na ye moke mwana koli mwana za subana baza na affection ya papa te mekana koexplike biso nini yo mona ya mabeta mosusu baloba mpona bodi ke bodi moto asali ye moto asalaki ou bien ye te mpona bino mpe bacamarade nayebi te soza camarade te nde babomnanga dinio matuna babenganga binijini mpona bodi akati azali mpena innocent po soki azalaki coupable bange bakangeli même jour oyo moto akufi ye babenge na chumbo ke moto akufi mpona na parcelle babenge bato ebele pourkoi bakoyeka mpona ye bakoyeka mpa netwale ezalaki motema mabe moko ekotela na kati baelimine bango mais comme kaka nzambe moto alingi azala wana mais toyebi ke eza injustice po soki ayelaki pene ya réel bakosenga bambongo wana te basenga $1500 po wana bambongo ebele tobebisi tokete na prison ya lelaka innocent sikoyo soki moto asali mabe bosani ezalaka tosali mabe topesi mbongo tolimi mais aza innocent botika bodia kati na quartier mutu tu na quartier mutu te na matete partout na groupe na ye atikolo zona iloko mwa mabe te biso tozala ne awa aza ve na biso mais akoma master na biso baconseil kami toconseillera biso bakuta bapoma bato bakuluna bakamako batiki bango mpe babimi okaka apa na ye soki siko azalaki alingi ezale ese papa ekongo aza ndenge nini ke obodi mpe akangi ye atomboli atie mpe singa na kino esimba te
mais justice ka fisa musala nango ben justice nde toboyi état de droit ezali mama Denise papa Fachi yo moko yebi ke mamba juge oyo botielaka biso oyo yakokuta manevre bazalaka nango balingi mbongo to na ba leader na biso matete ba notable biso matete lokola soki mikanda somida fuma banga moyo nere mbungu yo moko yebi petina lobela otro to sera lisungi na bino boye des petina bino bodia kati et ça biso c'est mo tout monde suna matete et ça va bien dans la lelo yo komi vice gouver wana mwana et ça merci c'est marrant c'était un peu la mission de jusqu'à il a fait la mission de fois appel banda pour aïe nous ça marambo yi ça la tout est bien attends que ma pour donc je sais marrant l'état des droits est là en place et ben on défendre pour aïe nous ça mais tout ça va qu'on dit mboka maman Denise papa Fachi ba notable ya matete ba artiste na biso donc collègue nous artiste c'est na bo côté du Kambango pour bo sunga penza donc Fabrigas va bien filer donc un des artistes des fois s'appelle Ibanda. Merci. Bon, on a Jacques Adeba, petit bénin à Boudia Kati. BAEB, on a une cabine, on a un crédit, on change mon mongo. Ne pas quand vous pouvez te comprendre au thé. Des alagi ka et 50 mais on sait si vous le sungi et pas bateau. Basu na pauvre na bisabi na to mona isu. Même na ba Facebook so to vani to tala ba photo to nyonga kaka. Donc on to link ba notable na biso no so to ya matete ba to pena ba yebi via bwaka bango mabanga o bando yo kabena ve buta bosu mai ni sala ma bien ba mike na bino. Ba musicien belé matete na ba tambongo pena matete bosu na ve mwambo wana yosala ma bien pour via mon susu pas zonga la susu ma misala na yabwa ezala bien makasi mama liloba na yo ya suka pa ya bandeko oyo bakoki kotisa maboko na bango na pati oyo tosunga odia kati liloba na suka ezali ke naza kosenga oyo azali gouverneur na mboka na biso oyo neti no mbungu neti nani Zantino Ngobila naza kosenga soutien pa na bino bina file bosola na bodia kati oyebi lisolo bien na luka kutu mutambe manga pa na yo po osola na bodia kati obai na kosala ndenge nini po na kutana na ba parents lelo liloba yango ezokomela mbela o naza koloba pona yo suko soutenir mwana wana bimi libanda nzambo ngala bondelaka ako soutenir misala na yo likambo nazoloba kaka nzambe a soutenir misala bino opambo ya mesi ko bimiseni nga toni nzambe akosalela bino ya minene pe makambo na bino kokende liboso na pambo libino ma misala na bino kende liboso noso nazaki akoloba yango wana bosoutenir ngai tonyaza libanda yende mwana nga liboso yenda so mwana nekuta so aza na souci makasi pona nini papa azowumela na prison. Ça va yaya merci toki kolela ya libota na ba camarade vraiment toza na président Wazeko président na yebaka na lemba eza na comédien moko ya lemba a viola wana bato matato kitata yo kinga viola ke bana lemba ba telema ba sala ba force moko ba bimisa ndeko na bango ya lemba na matete différence ezate ya edi hein yo nde penza ya matete hein doyen naza nzembo moko na yemba matete lembezoli ayo 3 points lembezoli ayo 3 points po lemba muta violé kasi bino innocent ya matete hein dossier moko ya lupangu pe ya bango président Wazekwa bina filé hein ceux qui na bina tuna boza awe bele fumwa banga moyo ya neron fumwa banga moyo mama la reine ya béton mama ebike yo penza oyambaka hein promoteur ya Lukeni hein yo promo penza bokonza ba promo na ebike tant aux ans Lisboa tonyande ko boa ko trop tonyande ko boa ka Lukeni makasi c'est totali mupandi na ebike Fabrigas hein Fabrigas yo penza hein mwana penza mwana ya mabele ya matete
Jo matato kita madela ezanga kolo nango toza na besoin ba lisungi na bino vraiment. On a besoin ba lisungi na ba oto tangi ba kombo te bana matete nyonso bomoko matete taboko sa biso na bomoko te matete bomoko na monyango te pona biki matete za bomoko na bomoko mbele tonia sali 7 ans na prison te na bomoko bola sanga bomoko na bino biso peto sepela na bomoko wana bomoko na lingi bino vraiment bomoko to simba na maboko ndenga na simbani na vie bomoko moni na simbi vie to la kisi bomoko bino pe bola kisa bomoko na bino pour $1,500 izo sengama 1500 mais ceux qui te telemi biso nyoso 1500 elobelo te yakani balobaka matanga bakunda ngo na mbonga mutu moko te ndamu ya moko na moko nde esala kitoko ndebembe na biso kasi oyo eza matanga te oyo eza ke mutu aza vivant aya na esika ya pasi ndamu na biso so tosangani mpe na matete tobitika $1 ezalaki na 1 jour 2 jours toni deja aza libanda po ezaka $1,500 tobi te mutu mo apesa ngo ye moko ono sotoyebake matete eza kati na ye aya na mwa cotisation na ye ba numéro na biso eza wana oyo yango eza 0998 55 93 93 soko bengi nga na Sofia mama ya Congo tozala ni à tout moment biso pena totelemi makambo oyo ti mukolo toni akobima po déjà victoire eza na ngambo na biso ti mukolo toni akobima à tout moment tozala na toni ali et non des alliés donc inchallah sorti à Tony na mbula oyo ekoleka te fo Tony aza libanda bandeko tu ya matete botika ndeko na bino te ba comédien musicien commerçant entrepreneur tout oyo biki matete za ye papa ba mama bosunga ndeko abima na prison biso do uti museka kasi toye ko soutenir ndeko po na bolingo so po na bolingo to tokoya te. Merci bena bandeko ya matete bosala biso plaisir tolingi bena fin du mois oyo tomona bena toni biso toyabe bena na porte panga ndako nange ezala na porte ya prison ndako nanga bena ezala na bena ya prison donc biso toke makolo tokomi na prison torécupéré toyene awa tomonisi matete cortège vraiment yaya merci na bana nyonso ya poto iya jo matabo wata papa na Esther na Mardoché papa bana ebele grandi ya kota yaya dossier yango ekwei na makolo ye nde motema ya esisenga saki ye penza na mokongo so tali mopanzi ye nde mwana diakota penza makila Papson diakota toza na besoin na bino yaya baleki botsa maboko na pat ya Valère Masaki Didier Odinga ya Chantal Masaki ya Emma Kadidi ya Kanku ye nde penza motema ya Zeis Makomba Gina Kauti yaya baleki Wilo Mondo ya Nise Pedro yaya toi a besoin na bino artiste na bino a souffrir vraiment et senga rigo kibwila yaya baleki toza na besoin na bino botsa maboko ka na parti ndenge to sala ngo et kende nango bien yebike ya bino matete bakobunda na mwa ndamu na bango eyosalaki ndeko na biso azwa liberté na ye tovanda ndenge tovandi awa matete bomoko esengaka fo basoutien toniaka motu na nga aza te pire petit na ngai alingaki nga mpe tonga mpe nalingaki etonga ezali na kaka babere moko boye peti akokota baprison moko boye yango motaka présence toyebi mpe makambo ngo tomona yango mystique ndenge peti afandani kaka ndenge wana esala mpe biso mpasi olokwa mpe bino bozwi baide wana boye boswana bakokoli koko mpo biso oza bakokoli koko batetere opesi na kobote bisili azali orageo nzambe abatela eloko mbeleka naye mpona basoutien toza mpe na bamasa na biso ebele bamakambo oyo mpe sereke mpe na bainternet bamikili bamasa mpe bakomona biso tokolelela mpe bango baede biso mpo tosoutenir mpe artiste na biso aza na prison na osenga aide pa masa nanga maître chinois na osenga aide pa Serge Nzengele Bukana na osenga maître Manzaka bisika azali na osenga maître Lebo les États-Unis maître Rai
maître basé belé au bar déjà face à combat bah déjà qui combat m'taolé là donc il faut soutenir petit nabino ils ont 5 ans mamami qui est sobino botindika kabiso pe koto to fort tout anina ba vice gouverneur ba nerombongo ba pe ba fait na biso belé ba na kata ba matete awa ba soutenir petit nabiso au bimana et donc courage à tout donner tout ça na yo donc ça bon ba ke la yo to kotima solution ça merci. Merci maître Koba. Yo pe to kuti yo zapeka a collègue ya Bodia Kati mais quand on peut repasser la biso to comprendre aussi on ndenge ezaleli mupanzi na yo. Ouais, mbote, on va comprendre la guerre à Kadima, on a pire petit à Tony. Au Tony, on a fait na maï, il y a palais à quartier. On a dit d'abord de déjà par le demi au réati. Mais ngai no kene mingi na bana poto. Na pas mettre manzaka tala au petit no guerre. Ensemble power matete bo moko. Petit no tonit. Bien mettre manzaka. Babi loko salaka. Au sala va mettre belé ah ça va là. Petit no pe toni quand ça va ya poto no so tout mettre. Bochala petit no toni azali banda osala ke belé Mathéo sur ya to kufa to bati ba polo ane yo ka ndem to sali yango poto yebi maître soutien no za makasi petit no toni c'était mon prison banda kota to yebanti na maître petit no toni soutenir yé bala musipe moi yango azali banda merci. Merci Pénal. Vraiment, merci Nabalandinho Soya Sophia Aigle TV. Merci vraiment. Ba Otuti Kolanda émission yande konabiso Bodia Kati. Boki vraiment ba na matetepe ba lobby. Bon, toye bateza nini oyo tomuto yebezaka ke basengi mbongo tosungana nebi ke balusungi ya bana batete bomoko hein ya neron mbongo fuma banga moyo mbano ya matete baolela vraiment basengi lisungi epa na yo bongo soki na bosani te vraiment oyo eza pe aito oluka bato bakosunga Bodia Kati bima na prison hein eza ye moko penza yaya baleki yaya nanga moko ye penza mokonza ba diakota kok sisi diakota yende penza papa kuluto abana na mama esi senga bambota 13 kezwani bino papson diakota yaya baleki na biki émission obino so bolandango ya Valer Masaki ya Didier Odinga grand frère Zeis Makomba ya Odette Kankou ya Beta Kateni banda za na Congo déjà yeba teni makasi Wilo Mondo ya baleki Gina Kauti honorable Ozeba Dibanga na ebike okoma ministre longo honorable okoma ministre côté obwaka misu yo moko vraiment docteur oya simbi bumbu penza yonde vraiment ozubongi aleka bakele mokonza ba docteur ya mbiji mtoboya yo azate bo tsapa maboko na pati oyo to edende ko na prison abima asali 7 ans ya ofele numéro ya mwasi ya Congo ya mwana sa écran na yo numéro ya mwasi ya Congo soki obenginga nazawana obenga to solo le tuni kombo nanga na pesi to nga to sana désordre te to sala makambo na ordre po ndeko nda souffrir na prison ba avocat ba lié bambongo neti to komi na suka ya histoire vraiment botsa maboko na pati to bengi penza bino botsa maboko na pati. Merci donc là suma muka ya matete comme ma Congo mo ma to baina na matete